Alexis Ntambo Mwamba. Papa, banda mubutu papa nangai. Wosali wosali olembagate. Naju na yo. Olembagate. Biso pe to sto lembiyo. Tango na yo, tango yo zalake pa ya tisekeje. Félix a salaki embouteillage te. Biso to mwana ki embouteillage na tango ya kabila te, batu ya tisekeje batiaki embouteillage te. Papa oye komi tango na biso. Tikele biso pe to sala. Yo kabila azo sala po a protéger yo. Me biso to sana esengo te to kolinga pete. Po oye za gouvernement ya biso. Biso to lingi to zalaka ka ba tisekeje tisekeje tisekeje. Yo atake olobi ke komi tisekejiste to kongi mate parce que yo zalaka na bilongi mibale. Tolingi yote. Tolingi yote. Ozana makabwebele ya mabe. Woye aponi yo wana. Ayebi ya loko aponeli yo. Mempona biso toboyi yo. Toboyi yo. Toboyi yo. Toboyi yo. Toboyi yo. Toboyi yo. Ambo mwamba toboyi yo. Toboyi yo. Toboyi yo. Toboyi yo. Toboyi yo. Biso écho de maman Tonto Ebisa Alexis Tambwe Mwamba. Depuis le 24 janvier 2019, le président Félix a confié Biso ba Fongola Yandaku. Donc le Congo est notre maison. Donc tozala Fongola Yandaku et que tolingi Yandaku na Biso mutuloko la Alexis Tambwe Mwamba aya lisusute toboye Yandaku na Biso. Parce que Alexis Tambwe Mwamba azaki ministre ya justice. On a vu, il a eu à faire des injustices. Azaki juste thé. Donc, écho de maman, Tolobi, président, Sala Oyoko Sala, Ponlake, Alexis Tambwe Mwamba, place Nae, Ezalana, Sénate, Ezalape, place Moropete. Donc, Alexis Tambwe Mwamba, place Nae, Ezalana, prison, Yamakala.